Est-ce que c'est ma collègue qui a pourquoi les amis Sanduba mi beko kiwa biye ikigo pambola obedi dome yesika yesoza ye bananga présence na ye pone nanga ye oh yeswazani awa Yesu yeswazani awa. Tomboli maboko likolo. Notre Père et notre Dieu, nous sanctifions ton Saint-Nom ce soir. Nous nous estimons errés, car cela n'est pas donné à tout le monde d'être dans ta présence. Les glorieux, les véritables, nous élevons ton étendard. Nous exprimons notre joie dans des cantiques et dans des danses. Tu es l'unique et le seul. L'incomparable, c'est toi. Père très saint, là où tu sièges, tu es entouré par les 24 vieillards et les 4 êtres vivants. Les anges, les archanges et les chérubins. Merci pour cette opportunité. Merci pour cette grâce. Sois le nôtre. Menace et repousse les diables. Loin de nous. Commence avec nous, éternel, avec nous. Christ, nous te disons merci et nous t'acclamons. Gloire et louange à toi, Seigneur Jésus-Christ. Merci bien, Vanda. Zambe apambola motomoko. Nous allons quand la 6e édition. Il y a destruction, il y a rendez-vous, il y a malheur. Rendez-vous, il y a malheur. Le bakiete tango yo vandi ozoluka kimia nde tango banguna bazotala ndenge nini toko fragiliser ye ndenge nini toko créer ba problème ndenge nini toko sala ete to décourager ye ndenge nini toko ki ko sala ete to lembisa ye to buka ye mapekape tosilisa ye ngala makambo ya lolenge belé oyo ekoki koya ete epesa yo douleur elelisa yo rendez-vous wana ezali mpona bavivant nyonso. Tant que nous vivons sur cette terre des hommes, des problèmes il y en aura toujours. Kosala erreur te oloba ke ngai ba problème ango esilaka te oyo nanu esili te mosusu ebandi finalement mokili yango ya ngai te wana osumuki. Tant que obotami na mokili s'attendre na ba problème. Est-ce que motomoko aza nanga d'accord? Je te dis vrai. Ko vivre sans problème loba lola. Tant que ozana mabele oyo problème ekozanga kate. Problème ndeza ko rapprocher biso na Messi. Sans ba problème ngana yo tokokaki toyeba yete. Tokokaki pe koyeba na te, tokokaki pe kokuta na wate. Il faut ba problème ezala poto luke longi na ye. Aloba ki yo ozali ngomba, yo ozali Sion. Ngomba ya basonge belé ezolukela yo ba problème. Ezosala tout que yo zwa toujours ba problème. Quand il n'a pas problème,
okota na kanaye. Trop parler. Défense. Oyeba likambo te, olingi ko défendre makasi ko loba. Nano yoki eloko bazoloba te, obandi ko défendre. Kambie même oyoki. Obandi ko luka kaka défense. Défense ezaka arme ya diable. Est-ce que motomoko azolanda ngai? Motomoko azolanda ngai? Yoka mingi. Ndima. Ato yebi te, bazana kasho akocha yote. Gardez silence. L'Éternel combattra pour vous. Ato wangani pe bakondima yo te. Ata pe olobi vérité bakondima yo te. Gardez silence. Je disais que ngomba ya basonge belé eza kotambola contre Sion. Sion ezali engumba esantu. Bavandi na yango bazali bato basantu. Na ezaleli, na elobeli, na etamboleli, na emoneli, na elateli. Bakoyeba ete oyo azali Sion. Elateli mosusu otali kaka elobeli mosusu kaka otali. Satan vraiment en personne. Est-ce que nazolo bela motomoko? Alors, makoki epesa melaki Jérémie ke na pesi yo bokonzi ya kopomola, ya kobuka, ya kobebisa, ya koniata, ya kotonga, ya kotelemisa, pe ya kobongisa. Tout dépend ya moment pe ya circonstance. Alors, biso na 21 jours toye kozwa pouvoir ya kopomola, ya kobuka, pe ya kobebisa. Kobebisa nini? Ba complot ya mabe. Je disais ceci. Autrefois, Israël reposait en paix. Pendant qu'il cherchait la paix et il se reposait en paix, c'est le moment où ses adversaires faisaient des complots pour ne nuire, pour ne détruire. Kobanza tete na mokili yo kozwa kimia. Pendant que yo ozose la bonheur, ozose la bisakoli ekoka. Nde tango pe diable azoloba bisakoli wana ekoka te. Obaloba wana ekoka te. Esengo na yo epesaka ye kanda. Kimia na yo yazalaka na ye content te. Akotika la pe kozala content te. C'est pourquoi il est écrit: le malheur des uns, c'est le bonheur des autres. C'est la joie des autres. Ngomba ya basonge bele, malheur na yo, esala kesengo na ye. Eza mosala na ye, nzamba pesa ye makoki wana. Koyina na yete, koyina yete, ko s'acharner na yete. Sala semblant. Na yebisa motomoko likam. Na vita laka makambo mususu lekisa. Otali omoni, okipe pete. Okozala na kimia na ba. Ba lobi, ba sali, ba nyati, ba fingi. Otali pe osali nini. Oleki. Soko oleki kimia esali nini. Moto wana kotikala na nini. Kwa azo provoke yo, azo sala po atumola yo. Soki yo mena ondimike otomwami, c'est que osali nini. Opesi force à atteindre objectif na ye. Zamba pambola mutumoko. Alors, cette fois-ci, la 6e édition, Tolobaki était tout développé grand thème. Nakati a grand thème. Grand thème, nakati a grand thème. Naba sous-thème. Il y a que des théologiens qui peuvent comprendre ce que je suis en train de dire. Ils peuvent comprendre que c'est possible, grand thème,
et puis ici grand thème et puis ici bas sous thème. C'est ça dans le séminaire. OK. Grand thème il y a Ané. Dans le grand thème il y a Miloulou. Grand thème il y a Ané et le but qui est derrière ma souffrance. Bate yo baleki moko lobi yo moko okoki kozala derrière souffrance na yo. Évidemment, cela est vrai. À toucher quelques points. Autre ko continuer na kosimba kaka. Moko na moko selon inspiration, pe selon compréhension, na selon ndenge nzamba ko pesa ye. Moté ya lobi vers la fin. À toucher ça peut être aussi le diable qui est derrière ta souffrance et ma souffrance. Maintenant, le diable, il est très vaste. Il est moko personnifié, il agit. Mon père agit et moi aussi. J'agis. Et mes fidèles aussi agissent. C'est pourquoi je pense qu'il y a un pouvoir. Il y a un kotonga, il y a un kobuka. Et ça, il y a un agissement. Le diable aussi en personne agit. Ses enfants aussi agissent. Ses acolytes aussi agissent aussi de la même manière que leur père. Donc tout le monde sont en travail. Alors diable ko c'est pareil. To simba kaye na ndenge ya ba esprit. To simba kaye na ndenge ya ba ange na ye. Ba ange déchu. To simba kaye moko en personne. To ataka kapeye. Awa nalingi kosimba aspect mosusu na yebite soki moto moko akosepela menga déjà na sepeli puisque ça me fait du bien. Atala na l'air. OK, faut décoller. Qui est derrière ma souffrance? Kolobe la souffrance et bandi na yote. J'ai toujours dit ceci. Makambo eyeli yo, makambo yo zomon. Avant ya koganga, avant ya kobanda lisolo, avant ya kosutuka to kokamu, question eyela yo. Makambo ezo yela ngai likambo yo. E banda kala to e bandika kana ngai. Okozwa réponse. Vrai ou faux? Soki ozongisi makanisi sima okomona ke similitude moko ekozala na koko na yo songolo monaka ndenge abikaka na papa na yo to na mama na yo na papa leki to na tata mwasi to na moninga moko to na quartier oyo vandaka okomona ke likambo ezoyela yo eyelaka mpe bamisusu. Soki na quartier omoni yango te na famille omoni yango te nazo pesa nzela mosusu na pesa to na pesa te zonga na Bible. Na Bible jalousie ezalaka soko tuninga ebandi wapi na koyebi soko ebandaka na Caïn na Abel. Oyebi histoire na kokota kuna te. Soko lobi ko umela ya bilaka na Bible soko zongi okukuta Abraham bilaka eumelaka. Soko lobi ko zanga kobota na kotinda yoke oke de kotuna Sara na nani na Anna na nani mususu na Rachel na nani mususu na Elizabeth. Soko lobi
Faut la bénédiction. Kende ko tuna Esaú akoyebisa yo. Bayibaka ye bénédiction. Soko lobi blocage, souffrance, na koyebisa kende ko tuna Joseph. Zamba pambola mutumoko. Eza tellement vaste. Okomona ke likambo yo zobik. Moto mosusu pe na Bible bika ki yango mibale to misato. Donc ebandi na yote. Soko luki souffrance ba prophète. Na kotindo ke ne kutuna Jérémie. Nana. Na Esaïe. Na Zacharie. Na Crispin. Na koyebiso ke ne kutuna nana. Na Crispin. Crispin asamba likolo ya prophétie bakanga ye. Bakosela ye makam likolo ya prophétie. Bafinga ye aventurier likolo ya prophétie. Bafinga ye moto alokuta likolo ya nini? Ya prophétie. Oye koyela yo wana yebaka yelaka pe basusu. Makambo kolobeze belé na domaine nyonso yo kozala. Soko tuninga domaine na yo na kopesa na mutu. Mais naza kuna lelo te. Amen. Soko lobi ba bengana ngana libota. Ba yinangai na koyebiso ke do tuna Jefté. Ba finga ye mwana makangu. Ba bengana ye. Oko hérité na bisote. Eza ebele ko pesa ngama. Epesa nga posa ko le. Ka oyo zo vivre wana. Tango na tanga kango na Bible. Pesa nga passe. Mais ba obaleka wana bazwa victoire. Soko lobi ba bengana yo na ndako. Na koyebisa yo batu boni ba bengana na ndako. Zamba pambola moto moko. Alors lelo na cadre ya qui est derrière ma souffrance. Simba kamwa soutien moyo. Nakobanda na yo un exemple à Jésus. Ma finga ka Jésus. Ndenge bakosela pe Christ pe makam. Jésus pe bakosela yo. Ndenge banyokola yo, Jésus pe basala nini? Banyokola yo. Banani banyokola ki ye? Bandeko na ye. Zamba pambola mutu moko. Likambo oyo ozomona ya sikeza te na se na moi. Oyo ezali ezalaka. Oyo ozomona ya sika wana à notre époque pe tango tozaka na âge na yo tomonaka pe yango. Jésus-Christ, roi des Juifs. Yango wana. Jésus-Christ, roi des Juifs. D'être bandit comme Mitouna. Qu'est-ce que ça a à voir na thème? On est en train de parler d'un thème moko clair et précis. Qui est derrière ma souffrance? Nalingina lobela yo na tina na Jésus. Kamwa sous thème yangwana. Batangeli biso Bible. Tozana mokanda na Jean. Chapitre 19. Verset 19 jusqu'à 22. Toko décoller de wana. Ok. Jean chapitre 19, verset 19 à 22, je lis au nom de Jésus-Christ. Pilate fit une inscription. Tanga bien de moto. Pilate fit une inscription. Très bien, inscription. Pilate a commis moko. Qu'il plaça sur la croix. Et qui était ainsi concis. Jésus de Nazareth. Jésus de Nazareth. Roi des Juifs. Roi des Juifs.
Beaucoup de Juifs lirent cette inscription parce que le lieu où Jésus fut crucifié était près de la ville. Très bien. Très bien. Zamba pambola yo. Bakomaki nini? Esika bakundaki ye ezalaki pembeni ya ville à Golgotha. Elle était en hébreu, Et komamaki na monoko ya ba ebelo. en grec et en latin. Bakomaki yango na grec pe na latin. Inscription moko wana. Bakomi yango na hébreu, bakomi yango na grec, bakomi yango pe na nini? Na latin. Na latin bakomi wapi? De kulus. Baye ko yebisa Pilate. N'écris pas roi des Juifs, Koko maboyete ke mokonzi ya Bayuda. mais écris Asi, mais qu'il a dit, alobaki je suis roi des Juifs. nazali mokonzi ya Bayuda. Pilate répondit, Pilate ayanoli ce que j'ai écrit, oyo na komi je l'ai écrit. nasi na komi yango. Parole du Seigneur. Zamba pambolela ngayo. Ça me fait du bien. Lolenge komamaka pe sakola maka. Mokonzi akobotama pe bakoboma ye me mawa pe pasi na baoyo bakokaba ye pe baoyo bakoboma ye ekomamaka deja pe esakolamaka. David à son temps akomi na mokanda na banzembo. Il dit ceci: oyo aliaka lipa na ngai, oyo azalaka na ngai en bon terme, lelo atomboli batalo na ye contre ngai. Mon Dieu, oyo azalaka na esengo na ngai, tovandaka na ye bien, tosololaka na ye bien, akomisaka mpe ngai. Me mokolo moko eye atombokeli ngai, abalukeli ngai. Bayuda bango nde bakumisaka Yesu ntango azosala bikambo, ntango azokabola bilei bazobeta maboko balobi yo oleki bango ya mokolo tomona nanu te. Ntango azobikisa balobi vraiment soki yo te mosusu aza te, oza kaka yo moko unique à ton genre. Kaka bango moko makambo tozomona mokonzi moko aye kotala biso makambo azoloba makambo azoteya moto akoki koloba lokola ye te. Tovanda na bato toyoka bato me oyo azoloba moto aloba nanu lokola ye te. Mon Dieu, kaka bango wana mokolo wana abongwani. Oh, dans ma Bible ekomama ete esengelaki moko akufa po ebele babika. Ezalaki na kati ya nini? Ya prédestination. Premier Adam a failli. Il a fallu que deuxième Adam aya abima victorieux. Premier Adam a teki. Il a fallu que deuxième Adam aya kosikola. Zamba pambola mutu moko. Loba ignorance. Eloko mabe. Batanga na bango pe makambo. Mais confusion.
Tango nzamba alingaka kosala atiaka confusion. Na ba o bazana boyebi. Na ba o bazana boyebi te bakotaka na confusion. Yango Bible ezoloba. Makambo oyo abombela yango bato na bwanya pe bato na mayele. Tunanga sali nini? Afongolele yango bana Mike. Gloire à Jésus. Mwana mukende Crispin. Mwana mukende Naomi. Mwana mukende mama moko awo. Mwana mukende frère moko awo. Ndenge yo zo sosolango bango bakoki ko sosolango te. Abombela bato na bwanya pe bato na mayele. Qu'est-ce qui s'était passé? Dans le moment où on est kokaki, ba Yuda, ba la popularité l'équipe, célébrité et l'équipe. Qu'est-ce qu'il faut faire? On a empêché que motoyo ate ya doctrine na yete, bato ba yoka yete. Notre constant est amer. Nyonso bazoki mabiso bazokende verrier. Qu'est-ce qu'il faut faire? On a empêché, ça n'a pas tenu. Topekisi bato bazoyoka te. Lokola tozaka na momesano ke na mula nyonso toboma mutu. Cette fois-ci il faut toboma ye. Koboma ye tosilisa ye ngala. Makambo ya kani kosala. Makambo tozomona, makambo tozoyoka, toyoka yango lisusu te. Bato bazolanda ye, totala esika bakosuka. L'heure était venue, l'argent était bien préparé. Bapesi Judas Iscariote a livré Jésus. Bazui Jésus. Baleki na ye étape nyonso esengelaki koleka. Ba étape wana toyelaka nango d'une manière ou d'une autre. Awa naza na angle mosusu. Mais il s'est fait que ezalaki na moto moko kombo Pilate. Et yaki na tour na ye avant baboma Jésus. À cette époque-là, bakokaki koboma moto te sans que Pilate a approuvé. Pilate azalaki nani? Procurateur ou gouverneur de Judée, nommé par Tibérien. Sa demeure était habituellement à Césarée. Mais il venait à Jérusalem pour les fêtes. Les Sanhédrins ne pouvaient pas faire exécuter une personne sans son autorisation. C'est pourquoi il livra Christ à Pilate, qui le condamna. Oyoki Pilate azalaki nani? Il est arrivé Nathan wana baye na Yesu et pas ya Pilate pour que entendre ye apé sa corps pour que malheur rendez-vous ya malheur. Et là, il prêchait la bonne nouvelle du royaume. Na kati esengo ya ye na ya bato. Na ndenge nga nazote ya bona zoyoka pe kitoko. Na yebite yo pe soko zoyoka kitoko. C'est que Yesu tango wana pe azali kote, azali koyoka kitoko. Bato pe bazali koyoka ye, bazalaki koyoka kitoko. Très bien. Na esengo wana baye kokata ye esengo wana baluki malere na ye balivre ye babandi kosambisa ye baye na ye epai ya Pilate gouverneur
pour une dernière décision. Pilate ayoki bango bolobi nini? Cet homme, mais c'est le gouverneur, c'est un blasphémateur. Tozo comprendre yete. Bambala mususu azolo bazanzam. Bambala mususu azamwana nanzam. Bambala mususu aza roi ya Bayuda. Mais pendant que toi tu règnes, tu as été nommé Tibériade roi. Mais partout où il passe, azali roi des Juifs. Comment cela peut-il arriver? Roi ndengenini. Biso to condamné, ça nous dépasse. Donc qui ko concevoir yango ata mukete pona honneur na bino. Pendant que bino bozo régner, partout où il passe. Azanzam, azamwana nanzam. Nzamba bota depuis quand? Nzamba mona nakate. Aya ko bota ye muto mona na miso. Alobi azanzam. Eko yandenge nini? Biso banda to bota ma to mona nzambe te. Nzamba zalaka invisible. Il n'a ni chair ni os. Ça c'est jouer de Dieu. Ça nous énerve. Il égard à tout cela, comme Melioye, au confirmer condamnation naïe pour que Akouf. Mais les Kamboye Monen, Alobi Azali roi, Dengazoye Bisabat. Pilate aye, d'accord? Na yoki ba accusation na bino. Na loi na biso, tokoki ko condamner motote sans que toi entendre ye. Bolobi. Mais jusque là, na ko luka moyenga pena yoka ye. Azo jouir nano na innocence na ye. Aza innocent. Atangel biso mukanda tout en gardant verset oyo tozalaki nango, on va y revenir. Jean 18 verset 33. Ok. Jean 18 verset 33. Pilate rentra dans le prétoire. Pilate azongi na kati ya prétoire esika ya mosala na ye esika na ye avanda esika Yesu azalaki. Appela Jésus Abengi Yesu et lui dit: alobi na ye, es-tu le roi des Juifs? yo ozali mokonzi ya Bayuda? Jésus répondit: Yesu ayanoli, est-ce de toi-même que tu dis cela? non, de mutotanga bien, c'est de toi-même. Est-ce de toi-même que tu dis cela? Ezali yo moko nde ozoloba yango? Ou d'autres te l'ont-ils dit de moi? To bato mosusu bayebisi yo likambo yango na tina na ngai. Est-ce que c'est ok? Kitoko makasi. Nao eza ndenge nini? Yo ozali mokonzi ya Bayuda. Yeba atali ye. Bayebisi yo na bato mosusu to yo moko nde ozoloba yango. Nalingaka ye mingi. Kwazaka na ba réponse à kitoko. J'aime Jésus. Nga pena yanolaka lokola Jésus. Na mokuse nyonso. Point barre. Yo yebite. Comment te ba yebisi yo na bato mosusu to yo moko lobi yango. Tokete moto. Alors, oui. Pilate répondit:
Pilate ayanoli ye. Moi suis-je juif? Ngai nazali moyuda. Ta nation et les principaux sacrificateurs t'ont livré. Bayuda. Na bakonzi ya banganga nzambe. Baye na yo epai na ngai. Oui, t'ont livré à moi. Baye ko bonza yo epai na ngai. Qu'as-tu fait? Osali nini? Pona tuni motuna, opesi na réponse te. Mais ngai na vandaki na moni bayeli ngai yo. Na banani? Kaka bandeko na yo, Seigneur. L'homme aura pour ennemi les gens de sa maison. Ça me fait très mal. Nana zali moyuda. Bandeko na yo, na bakonzi ya banganga nzambe. Nde baye na yo epai na ngai. Osali nini? J'ai beaucoup aimé la réponse. Réponse est zali. Mon royaume n'est pas de ce monde. Répondit Jésus. Après c'est déjà réponse. Zamba pambola mutumoko. Mon royaume. Donc naza roi. Roi renyaka wapi? Na royaume. Mais royaume nangai. Bokonzio nazolo. Eza ya mokilo yote. Vous avez confusion pour nani? Oh! Oya so konza likolo, aso konza penase. Donc Yesu azalaki mokonzi na mabele, na se na mabele, na se na mai, na zamba, na mipepe, pe na likolo. Mokonzi en général, zamba lol. Bakonzi mokili bazana une portion ya pouvoir, mais tala ndenge banyoko la kabatu. Donc il y a oui, mon royaume n'est pas de ce monde, répondit Jésus. Si mon royaume était de ce monde, mes serviteurs auraient combattu pour moi afin que je ne sois pas livré aux Juifs. Pour un temps, na accomplir mission, na bikis, na kota na sena mabele, na sekwisa baoba kufaki, na mema bango pre ya tata, na tala baoba zalaki na pasi, na pesa bonsomi, na yaki po na libela te, na yaki pour un temps, soki na yaki po na libela ke na renye, ndenge bino bozolenga, mbe ba serviteur on a zana bango, bolingaki boko kangate, balingaki basala tout ce qu'il fallait faire pour que boko kangangaite. Mais ce que vous dites, c'est de l'autre côté. C'est que n'a pour un temps. Pour n'aller nous s'agiter. Ok. Mais maintenant, mon royaume n'est point d'ici-bas. Bokonzinangai ezali yamabele oyote. C'est ça qui t'a versé wana. Pilate lui dit. Pilate a levé naie. Tu es donc roi. Ah. Ça me trouble maintenant. Donc on s'est dit mon compte. Jésus répond aux autres sangai. Makambo zo pe sangai. Ezo leke langai. Yesu alobini. Jésus répondit. Tu l'as dit. Olobi yango. Je suis roi. Oza mon compte. Je suis né. On s'est dit mon compte. Yeba zongi sini. Olobi yango. Donc on a convaincre yo. Donc Jésus est venu pour convaincre. C'est pourquoi Pilate a salaki na choité. Tango ba yeko yebisa ye, kokoma boye te. Comment que ye azalaki koloba? Ke nazali mokonzi ya Bayuda. Ye pa lobi. Oyo na sina komi yango etikali kaka bongo. C'est que azalaki convaincu. Yesu azalaki koloba pona ko convaincre. Même na pena zoloba pona ko convaincre yo. Ce qu'on a convaincu, on a Kayanan, il y a Bayuda. Bayuda n'est pas n'importe quel Bayuda. Bayuda va tomber là qui est. Qu'est-ce qu'il dit encore? Tu l'as dit, je suis roi. Je suis né et je suis venu dans le monde pour rendre témoignage à la vérité. Pour rendre témoignage na bosolo. Na botami na yena mokili pona eloko mosusu te kaka pona pesa litatoli ya nini ya bosolo Pilate elekeli ye. Ah
Pilate azongi lisusu. Quiconque est de la vérité, écoute ma voix. Azali ya bosolo kosala nini? Écoute ma voix. Akoyoka mongongo na ngai. Ponga na ye, pona ko rendre témoignage na nini? Na vérité. Moto wapi azali na bosolo, akoyoka mongongo na ngai. Bao basolo ka ngai te, seke bazali kati na bosolo te. Bosolo enyoko maka. Bosolo etungisaka ba ebele. Na vie, soko zakaka na bosolo, ozakaka boy. Bako yina yo, bako koselo makambo, bako bwakisa yo, bako loba n'importe quoi. Mais yo zakati anine, ya bosolo, kota na bango te. Osiambile zate. Na tika koloba bosolo po bako singanga, po bako loba talaye, azalo koso, talaye azala kaboye, talaye, etalinga yi te. Bosolo etikala ka bosolo. Soko za ya Yesu. Même au prix ya bakata yo kingo. Tikala na nini? Na bosolo. Baloba te. Batala te. Bafinga te. Etala yo te. Azoye bisa moto moko. Toke. Oui, quiconque est de la vérité, écoute ma voix. Azali ya bosolo akoyoka maloba na ngai. Pilate lui dit, qu'est-ce que la vérité? Voilà. Yamokons, gouverneur, asoyeba, bosolo te zani. Ebele bavandi, ebele bazo sambela, ebele bazo kamba, ebele bazo konza, mais ba yebite ke bosolo ezali loko nini. Yango zo nyoko le bato ebele. Bato ba continue ba mafia. Bato ba continue escroquerie. Bato ba continue aventure. Bato ba continue likambo Yesu. Mais bazo e bate bosolo eza nini. Ngai na botani. Na yena moki. Pona pesa ni tatoli ya nini? Ya bosolo. Oui, c'est ça. Oui, qu'est-ce que la vérité? Après avoir dit cela, qu'est-ce que la vérité? La vérité est alio basakoli basakola. Mon sakoli mon côté. Si ce n'est pas aventure. Mon sakoli mon côté a sokola kana sentiment na ye. Mon sakoli aza monoko yanzam. Aza instrument yanzam. C'est la bouche de Dieu. Véritable Mosakoli. Il y a un voulot et non qui est l'autre. Il y a un gris et un congote. Mosakoli a solo. Et ça, mon oko yansam. Bah, il y a un Mosakoli a solo n'engeni. Soka le bili kambo esalini. Eko kisam. Mais les Mosakoli a lobi eko kisam. Yo tikali na tembali. Moko tomi bale salini. Aza Mosakoli. Soke ko kisameli yote. Faute ya Mosakoli te. Mais faute na yo moko. À cause de nini? Rendez-vous ya malheur. Il y a ce que nous appelons na terme prophétique, terme spirituel, la vol de la bénédiction. Ba yiba kalipamboli. Ba frena kalipamboli. Ba bloka kalipamboli. Nanan. Na we azali goyi. Zamba pambola mutumoko. Zamba pambola mutumoko. Zamba lobi akopambola asa lobi. Zamba lobi ekozala. Azali mwana na motote po abongwama. Azali part na ya lobi. Il y a la part de Dieu, il y a aussi la part de l'homme. Dieu a fait sa part. Toi aussi fais ta part. Zamba pambola mutumoko. Zacharie 9:9. Qu'est-ce que la vérité? Ngai na botami na ye kopesa litatoli ya bosolo. Bosolo ezani. Zacharie 9, verset 9. Sois transporté
dans l'allégresse, soit transporté dans l'allégresse, fille de Sion, Zacharie. À son temps, Azo Sakola. Alobi, mais maman Katina Nini, na esengo. Oh esengo, ezali moko na bambuma ya molimo mosantu. Mais maman Katina esengo, ponani. Oui, fille de Sion, pousse de... Moisi, ya Sion. Oh, tolobaki Sion ezali. Seigneur. Hein? Oh, ngomba ya mitu ebelete. Hein? Lié saint. Ngomba ya mitu ebeleke de za nation. Zamba pambola mutu moko. Fille de Jérusalem. Mwana mwasi ya Jérusalem. Ozoyoka ke esengo wana. Ezokende na fille de Sion. Ezokende na nini? Na fille de Jérusalem. Oh, tango bazolobela mwasi, bazolobela église. Tango bazolobela mwasi, bazolobela Israël. Pour Israël, azali mwasi ya nzambe. Oh, nyonso azali mwasi ya nzambe. Azala kati nesem. Pourquoi azala kati nesem? Fille de Jérusalem, voici ton roi vient à toi. Voici ton roi vient à toi. Tala mokonzi na yo azoye epai na yo. Yo mwana mwasi ya Sion. Yo mwana mwasi ya Jérusalem. Tala mokonzi na yo azosala nini? Azoya. Le wana Yesu abotamaki nanu te. Il avait raison ya koloba. Il est roi. Po basakoli basalaka nini? Basakolaka déjà ke mokonzi azosala nini? Aye. Tango mokonzi aye, il fallait tout à tout le paloba ngai mokonzi. Yende alobaki yango te ava yaya. Basakoli déjà basalaki nini? Basakolaki. Oh ese sakolami, ese sakolami. Muto akokaki ko empêcher yango azate. Quel que soit tawe ekokaki kozwa, mais finalité esengelaki esala nini? Ekokisa. Ah Seigneur, muto moko azotala ngai yawo. Soki esili lelo te ekosila atalobi kuna. Azoyoka déjà bien. Lisakoli moko. Ese sakolamaki. Eza na nzela. Ezaka na lisakoli ya kofongwama, na lisakoli ya kokanga. Lisakoli ya kokanga. Bref moko ezate. Mouvement moko ezate. Sigi moko ezate. Ouais, koki ko convaincre yo que certainement cela va s'accomplir. Tango bazolo ba mokonzi na yo azoya. Joseph azate, Marie azate, na époque nini, na moment nini, etikalaki fermé. Mais c'est le bamaki. Dipamboli ya tata moko. Dipamboli ya mama moko. Sinye ezate. Mutango lelo, azane ntela. Mutango lelo, aza Salomo. Mutango lelo, aza lelo pa noko. Lobi pa tata mwasi. Lobi pa papa lek. Lobi kune pa nani. Ya koko lobi kune pa nani. Mais mutango aza. Mais lisako lese salakini. C'est le bamaki. Na kombo nango ese salakini. Ebimaki. Kombo nango nini? Patron. Kombo nango nini? Mama ya mokonzi. Kombo nango nini? Papa ya lopango. Mama ya lopango. Kombo nango nani? Boss moko boy. Kombo nango nani? Mosakoli moko boy. Kombo nango nani? Ministre moko boy. Mais si na libota yango ata mosali moko azate. Na libota yango ata mutombongo moko azate. Na libota yango ata ndako malonga ya kolala ezate. Seigneur. Sansi. Sakola maka na Nazareth bazotal ndenge bato mokili bayebeli bokonzi eyaka na bana ya bakonzi bokonzi ezalaka na solo na liboto mokonzi azali bokonzi mosusu akobima mais na Nazareth ata mokonzi moko azalaki te singi moko ezalaki te oyo ekoki kotalisaka mokonzi akowuta wapi na Nazareth eloko moko mpe ya malonga ekoki kobima qui a créé na liboto na bino mwana mwasi moko
mwana mobali moko oyo akozala source ya lipamboli ya bamosusu sini eza te ndako akofutela kolia ya pasi komela ya pasi avandaka wapi na bikuku avandaka wapi na mpasa maba seigneur me butu yango azalaki mpo ese esakolamaki ke mokolo moko bakopangusa yo pinzoli bakopangusa libota wana pinzoli lisakoli ese eyaki komona oyo ozali te la réalité n'est pas la vérité en réalité tu souffres en réalité tu n'as rien en réalité tu es rejeté en réalité moto moko azotia yoka azate c'est ça la réalité. Ce n'est pas la vérité. La vérité est allée les sakoli. Les sakoli lobby. Atala ka monene te, atala ka molayi te, atala ka libota te, atala ka ekolo te, atala ka monoko te, atala ka mokuse te, atala ka molayi te. Mais na ngonga yango soki ekoki, les sakoli wana ekolata nzoto na ye lelo. Na ye lelo. Na 21 jours, les sakoliers là dans autres. Et voilà tate. Ozomi tungisa nini? Et tala kansela te. Aponaka pe libota te. Aponaka pe âge te. Aponaka tante. Aponaka te. Auta wapi? Ayekola to ayekola te. Azana diplôme to azana diplôme te. Soki lisakoli wana oyo ezalaki ya kokanga ekomi pembeni ya kolata nzoto oyo apangusaka pinzoli. Mon Dieu, atalaka na ye te komitungisa te komituna te ekobanda ndenge nini ya Yesu ebandaki ndenge nini. Nandimela Yesu Yesu nandimela oyo esalemela ye ekosalemela mpe ngai ekosalemela mpe mama moko ekosalemela elenge moko ekosalemela nani papa moko. Moi je le crois. Miso na ngai emona de zéro moto atelemi bato bazotuna ye to ye te omwana ya mama wana te o mwana mobali wana te yet ebandi ndenge nini azweli yango wana yo so osali nini oso ozwaki deja mituna na bango oza kuna te yo so ozwaki yo so obongaki wana masolo ya nsima ya ndako masolo wana na kotala yango te. Tunanga ekozala ndenge nini yo mokolo ya lelo eza mokolo ya sapata bato batambolaka te bato babimaka te yo bimi mpona nini dans l'entretemps na mbeto na yo nasali peka. D'ailleurs yo ozalaki eboson oke wapi ozalaki mokufi miso omoni ndenge nini nani abikisi yo pe mokolo ngo abikisi yo mokolo nini mokolo ya sapata o bozoloba wana etalinga te mituna na bino wana naza na besoin nango te etali mpe ngai te. D'ailleurs seke namoni bino mpe boza na posa bobika to boza posa bokoma bayekoli na ye ngai etalinga te besoin na ngai esali nini ekokisami oyo ya bino wana etali ngai te. Po bao wana nde balingaki te yo tongwa balingaki te ya moni seke bazalaki jaloux po ya moni besoin ezalaki asala nini amoni bango bapesaki ye chance te ya kozani ya komona siko mituna bozotuna ngai ya nini bino bozalaki na posa ngai nabonga te bozalaki na posa mpe ngai namonana te bozalaki na pesa posa ngai mpe nayokana te batanga ngai te kati na bato siko mituna bozotuna ngai ya nini obali ndenge nini oboti ndenge nini ngai posa na ngai ezalaki nabala nabota oyo esima etali ngai te ekotalaka mpe ngai te.
abikisi ngai alobi na ngai zo mbeto na yo sala nini kende nga posa na ngeza ya kosali ya kokende na kakamaki esika moko nazwi libako ya kokende siko bino boso tunanga seke bolingi bozongisaka kuna baenemi nakoyoka bino te. Rendez-vous ya malheur moto azosepela biki bango bazotungisa na mituna ye aza na émotion bango bazosala nini babomba mituna na bango etalinga te ekotala mpe yo te bango nde bazonyokola yo bazotuna mpo bayeba bakende koloka yo bakende kotya songisongi yo bongi bango bakende tuna moto wana obikisi ye mpo na nini seke balingi osala nini ozonga na pasi bato balingaka kotomboma ya moto te. Oui. Voici ton roi vient à toi. Il est juste et victorieux. Il est juste et victorieux. Zacharie. Il est juste et victorieux. Yango ye petangwa ye. Alobinga na botami na ye pendant que pesa litatoli ya bosolo. Bosolo ezanine. C'est la justice. La justice élève une nation. La justice élève tout un peuple. Là où il y a la justice, bato bakotombo, bato bakolia, bakomela, kimi ekozala. Il est juste comment? Et victorieux. Et victorieux. Ate mutumoko. Ate mutumoko. Ba matabakita. Kombo no molongi. Nzambe na ngai baboyi bazoyoka te. Soko za juste. Balinga te. Okolonga. Balinga bamata bakita okolonga okosimba okotomboma obango balobi esalema te ekosalema po oyo aza juste abimaka toujours victorieux kokota na konsiambili na bango te lokuta na bango kokota te balobi na yo kokosa te balobi na yo baluka te loba nga na kotika na juste nzala moi malili pasi nga natikali juste balobi na yo soko oza juste okobima victorieux. bakosa yo te oke boboto eleki yebisa ye boboto ekofuta ngai tokete moto. Oui, il est juste et victorieux. Il est juste et victorieux. Il est humble. Il est comment? Humble. Il est comment? Tika nazala nanga humble. Nzamba kofuta nga ya koza nini? Po naza humble na bikitisaka. Tala. Lelo yo. Naloba to naloba te. Nazana kamutuka na ngai. David zalao. Nikel zalao. Yo kombono nani? Enoch zalao. Yo nani? Ah kombono nani ko? Alain. Alain. Moko koti liboso moko si. Na kitika Alain. Na sokota na église. Et vous allez mater, vous allez mater. Pas de bakobanga, to bakobanga te. Nazaka comment? Voilà, c'est la humble la vie. Oya komiki tisa zamba kozani. Akotombola ye. Oya komitombola zamba kozala nini? Akokitisa ye. Ebele bakita. Ebele bakita. Ngayo bozomona mula na mbula na kobandaka kotomboma muke yope obanda tomboma kaka muke ya komisalisa na makasi esimbaka te. Esimbaka te ozosala eloko po mitalisa po bayeba yo. Nzambe soko alingi bayeba yo bakoyeba yo na nini? Bato mosusu na yebi bilongi te babengaka nga na poto papa bondela bayaka to uti mosika na yebi bilongi na bango te nani atindi yo? Mutu atindi ngai na yebi na ngai ete ayebi si yo nani? Kende pa ya papa Crispin oye ayebi nga ndenge nini? Na yebi te nga pe naza na posa na yeba ye te zwa loboko sala nini? Kende na
akende komisala la publicité mokonzi na yo aza humble oza modele ya nani rendez-vous ya malheur bao bamitombola bakweya nayebi bato ebele na mboka oyo bakweya succès ezala nini onga nayebi ya maconnaissance succès ya nzambe esilaka te yoyoka sango yesu asilaki plus azalaki kokende plus renommé nezali kosala nini komata endele aza wapi toyokaka ye lisusu te babandi kotuna meme na radio akenda wapi asila yo tambola na nzambe osila nazoteya moto moko nzambe azaka automatique azaka mécanique te mécanique osimbawa simba te zala posé Parmi merci on a nzambe pambola Oui, il est humble et monté sur un âne. Zalina komikitisa pe amataka likolo nini ya mwana na punda ba musuba mataka na nini na ba avion na ba amer na ba nini toke sur un âne le petit d'une ânesse. Kata il est temps Seigneur ngai na botami na ye pona pesa litatoli ya bosolo ezake oyo za lelo lobi okozala yango te ndenge nga na yebeli na nzambo toza na ye oyo za lelo yango okozala lobi te komitungisa te kolala na susi te nzambo nazo te akobongisa yo akochange makambo si se kokoma nef ekoya nazokosa yo te meye mokolo yango ekuti yo na bamaladi na basusi ozalaki kotia le temps olia o nzambe apesi yo obandi komitungisa susi apeti eza te kamwa loketo ese etikala singa otia pantalon tala elamba toliputa po ezwa valer ifo kuto mpe na tai ya kitoko nalobi bien moto mosu akona telamba cher mais moyo oconsidere valeur nango eza te po ye moko kalokete nzambe akopambola yo garde taille garde santé okolia garde libele okomelisa mwana okoya kobota mwana ka libele esesali nini ekauka eza na eloko ebomaka mutu te lokola susi onazobala te obandi kotambola na susi ya nini mokolo mobali akoya atalaka libele tale yotuluka okende epa baboti omwasi nini aza te na libele akomelisa mwana te obabokilo balinginga te batalika mopende ndenge nini oka mwasi okebalaka mopende lokola nzete kombo yoka ye namoni papa bokiloi namoni mama bokiloi aza mari deni ya mwana na ye yoso okonda ota komitungisa te nzambo ya lolo akoma boye naloba to naloba te na mabele ngai nazali kopesa bino mwasi ekomba kozala ate na mabele ngai nazopesa bino il n'y aura ni riche ni pauvre mais tout le monde seront sur les mêmes pieds d'égalité oyo ezoya eza kaka tremplin oyo ezobika eza kaka moment oyo ekoleka bao nyonso ozomona batomboma balekaka quelque part récit eza te sans histoire il n'y a pas de zéro sans histoire même ngai yo bozomona kote na wuta boyebi te nabetelaka bino lisolo ya yasi chauffeur akimi ngai 2 semaines
tokomi mama Mario telemangambo ngana telemangambo nanda konza omoni ye wana zoya vo kimaseke nakebo na zoya bozela libela bana pe mukate nanda sasa pe ngeko kokende wapi église abika tokende kaka aleki mukana musuto kata prier no sambo esana ba obstacle motoka na yo moko okomi gardien na balabala motoka ene wana ya vert wana ya ngote ezaka couleur ni ya vert tala motoka moko ya vert telema mama moko ya papa boni ozokanga nzela boy telema tu soka yebaki makambo eza na motema na ngao azolukanga suka motoka na yo moko ye mwa omonaka mbongo te moko nazoyela bi papa motoka ekufi wana ekufeli wapi na nsele wapi mbongo azaki na likukumu nanika ata mbata na likukumu oyo te tika vi soki eningi nyonga yo okoloba merci okoloba nzambe nayokaka yo na sango mais lelo miso nange esalini emoni oyo esekomami esali nini ekomami oyo ekomamaki ezalaka nini Jésus Christ est roi des Juifs wana tozalaki na Ancien Testament Hébreu 7 ezoloba nini nasukata wana Ok. Hébreu 7 1 à 3 Hébreu 7, verset 1 à 3. En effet, c'est Melchisedec, roi des Juifs. Melchisedec wana roi des Juifs. Melchisedec wana roi ya nani? Ya Juif. C'est pourquoi tango atoniye yo zali mokonzi ya Bayuda bato bayebisi yo to yo moko lobia. Tala mokonzi nebikela mo echoli mokonzi ebile bazokende na Yesu bazobwakele soyi sali roi des Juifs mokonzi ya Bayuda bazosala nini na licholi or likambo ezalaki ndeni ezalaki bongo azalaki mokonzi to aza mokonzi te yo pe oza mokonzi yo pe oza moto monene yo pe oyo bango bazomona wana yango te licholi na bango wana bazolinga badekuraje yo kodekuraje ata mbala moko te simba lisakoli na yo nzambe na ngai moto abwakisa yo te etele nango yo te bato mokili bazaka na bakantike ya découragement tobengaka ngo ministère ya nini ya découragement bango bakanisaki soki babwakeli esoyi soki bapente ye batomboli elamba balobi o mokonzi ya Bayuda mokonzi ya sambwaki te oyo ekomamaki ese ekomamaki bakoki kosala nyonso bakosala ekochange nango eloko moko te oyo nzambe asalobi mpo na yo simba kaka ntango yo simba kaka liloba elobi ke ndenge nazomona yo tika natala yo kozala na vi oyo te yo kokufa boye te d'ailleurs mpe naloba to naloba te okokufa sikoyo te okokufa te sake omona loboko ya nzambe alone sake nzambe asala nini apambola yo sake mokolo moko ovandi mpe olobi oui maintenant je peux me réjouir namoni bana na ngai namoni ndako na ngai namoni mutuka na ngai biloko akolia yango sala tu nateya papa moko sala tu biloko nyonso ezala na ndako ozimwa mbongo sala tu biloko nyonso ezala wapi na ndako oye okoyoka na eloko akolia kutu eza te bakotuna kolia nini nazoyoka peti te me nyonso eza wapi ndevi mokolo vi ebanda okoma ndenge wana yebisa nzambe ke nkolo je peux me réjouir je peux me reposer makambo mibale na mokili ya pasi tunanga papa eza ndenge nini bino te zela na yepa ya bapapa na bamama zala na esika ya kolala zala na eloko bana bakolia zala na mbongo kofutela bana classe soki makambo wana esimbi le reste komitungisa te ekoya yango moko mpo kotambola na kimia moko impeccable nazolinga makambo oyo ndenge nazoteya nzambe ayokanga akokisela mobali na yo akokisela yo
ozala papa ndelantela te mais ozala papa asala nini avanda ozala mwana oyo oza na confiance ya kovanda na ndako ya baboti. C'est Melchisedec. Oui, en effet, c'est Melchisedec, roi de Salem. Roi de Salem. Sacrificateur d'idées très haut. Sacrificateur d'idées très haut. Oh, Melchisedec wana toke. Qui alla sacrificateur d'idées très haut. Qui alla au devant d'Abraham. Qui alla au devant d'Abraham. Lorsqu'il revenait de la défaite des rois. Il y a Abraham. Na moment tango Abraham autaki na nini na victoire nde abimili boso anani ya Abraham. Abraham asali oui, qui le bénit apamboli Abraham et à qui Abraham donna la dîme de tout. Na yeo Abraham rana ye azalaki en contact na nani nanza azalaki moninga ya nani yanza donc après ça ezalaki Abraham. Mais mokolo wana Abraham a eu la victoire alongi banguna na ye abotoli ba otage aye tango azoya amoni moto moko azoya moto ngo kombo na ye Melchisedec a se présenter liboso ya nani ya Abraham apamboli nani Abraham alobi molongi na pamboli yo Abraham alobi ngai moninga ya Nzambe liboso na ngai namonaka moto mosusu te mpo nasololaka na Nzambe namona Nzambe nayamba Nzambe alia na ndako na ngai apart Nzambe moto mosusu akoki koya te ntango amoni ye motema ebeti ye révélation emati ye Nzambe oyo wana obosololaka na ye oyo Abraham alobi lokola pamboli ngai nga moto mosusu na mokili akopambola ngai te naza na bilaka ya nani ya Nzambe seke moto oyo apamboli ngai ye nde Nzambe wana Abraham mpe akamati ye ndizieme asali nini apesi ye. Oui, à qui Abraham a donné la dîme de tout, oui. Qui est d'abord roi d'Égypte. Qui est d'abord roi d'Égypte. D'Égypte. Or, dans mon candidat, Zacharie Balobini, mon conseiller à Zoya, ton dessin, mon conjoint à Zakoma. Juste victorieux. Victorieux. Victorieux encore. Humble. Oui. Nzamba yedi bosona moto. Nzamba pambola moto moko. Abraham azoken. Nzamba salini. Aye. Amikitisi. Or il faut moto kende liboso. Ya Nzamba. Mais Melchisedec, tango Abraham azoya, ya yeli boso anan. Ya Nzamba. 13e. Azote moto moko. OK. D'après la signification de son nom, ensuite roi de Salem, c'est-à-dire roi de paix. Roi de paix. Oni ya epesi kimiyate bakonzi baya bapesi kimiyate bato basangani bakoti ba réunion kimiyete. La paix c'est Jésus. C'est pourquoi à chaque instant tango azali ko bimela ba ye kolina ye liloba libo ya mutu ye zalaki ya liboso kimeye mokonzi ezala na bino yango na benga mi roi de paix. Tata na yo ko peso kimiyate koko na yo ko peso kimiyate même ngai na ko peso kimiyate si ce n'est Jésus. Roi de paix, oui. Qui est sans père, oh, Zanga tata, sa mère, sa mère. Oh, Jésus quelque part dans la chair. Tata na yenan. Joseph, maman na yenan. Marie. Maintenant, Melchisedec, roi de paix. Balobi azanga tata, azanga mama, azanga ebandeli, azanga souk. C'est qu'azanan, Nzambe. Comme Jésus azanan. Tu vas comprendre que Makambo yo te Nzambe na ngai. C'est ça. Oui, qui est sans père, sa mère, sans généalogie. Sans généalogie. Jésus dans la chair a sa généalogie. Fils de David, fils d'Abraham, fils d'Isaac, fils de mais Nzambe azanga généalogie. C'est qu'azanga tata, azanga mama, azanga bandele, azanga souk. Tokena le dire. Qui n'a ni commencement de jour, ni fin de vie, oui, mais qui est rendu semblable au Fils de Dieu. Qui est semblable au Fils de Dieu. Akokani na mwana na moto. Onana akokani na Yohan. Melchisedec. Tokesus. Ce Melchisedec demeure sacrificateur à perpétuité.
c'est un Melchisedec, des meilleurs sacrificateurs à perpétuité. Banganga Nzambe bakosa. Nzambe akita te po comme sacrificateur. Ba onyoso ba ya, bazalaki ba biyibi na ba brigand. Oya yaki, nde Yesu yaki dans la vérité. Balobi azali sacrificateur pour du bon. OK. Verset 4. Considérez combien est grand celui auquel le patriarche Abraham donna la dîme de tout. Considérez. Oyo wapi patriarche. Ozeko kombona. Patriarche. Après un dixième. Donc Jésus azana roi. Pilate azalaki comment? Convaincu. Pas comment? Jésus-Christ roi des Juifs. Na grec, na latin, na hébreu. Bango baye. Balobi te. Pilate. Biso toza convaincu te. Sepeli sepe biso. Comment que azalaki koloba ke nazali mokonzi ya bayuda. Fin. Nangina yebisa moto moko. Oyo yo kozala loba yango. Oyo yo kozala loba yango avec certitude. Moto aboya te, baboya te. Oyo yo kozala. Oyo nzamba lobi yo zala. Loba yango avec certitude. Ba finga yo, babongo la maloba. Loba ngana kozala mama ya bana. Balobi akomba mele milangi. Lobe etalinga te. Ngana kozala mama ya bana. Okomi mukolo boy. Okoti menopause. Oui. Ngana kozala mama ya bana. Ah! Talo komi mukolo. Bana ajino basi babala. Loba naza mwasi alibala. Loba naza mwasi ya nini? Loba naza mama ya ba patron. Naza mama ya ba konzi. Naza mama ya bana ya mabal. Naza papa ya chef. Naza papa ya mbongo. Oyo yo kozala yango nde okoloba. Oloba yango timukolo kokufesa la nini? Etika la bongo. Ti ekombe changer le langage te. Balobi azalaki koloba. Oui, azalaki koloba. Petango akufi etikala kibongo. Après kokufa na ye atikali mokonzi avandi na loboko na mobali na tata. Na ye kote ya moto moko ko changer langage te ebisa moninga. Ko changer langage te. Ko changer langage te. Oya zalaki koloba yango etikali tilelo. Pendant que nazote ya Jésus est le roi des rois et le seigneur des seigneurs. Il est le Melchisedec, c'est lui qui n'a ni commencement ni fin. C'est lui qui n'a ni père ni mère. Il reste roi et sacrificateur à perpétuité. O tikali papa libela robongo na mwasi te. Sala makambo mibali basalaka. O tikali mwasi libela okobongo na mobali te. Sala makambo basi basalaka. O sala nini? O longa. O tika Petras na moke. Na mona basi batonga bandako. O mibali batonga te. Mwasi yango nani? Mwasi yango nani ko? Mwasi yango nani? Zelena bakisa to bakisa te. Soki basi famille na bino babima ba goigoi. Yo te. Yo te. Yo leki bango. Yo koleka bango. Yo kosala makambo bango basala te. Yo kotombwama bakomona yo. Na mibali bakosala nini? Tokeye pa ya kafinga na biso. Kafinga ngonde yo. Tika na pambola yo. Oye se komama. Komama ke ozali mwasi ya motuya. Ozali mama ya motuya. Ozali papa ya motuya. Batracasserie ya baroulage. Kozangi sote koma na destination. Baroulage na nzela. Baye pona ko décourager. Baye pona ko lukanini. Mbongo. Baza obstacle. Soko bangi baroulage baza na nzela. Mutuka na yo ko bimbate. Comment géologue monene. Comment comptable monene. Comment médecin monene. Comment mwasi ya motuya. Ba engagé yo. O touché salaire. O libota et toucha. Te. A rendez-vous ya malheur. Pierre. O bango bazobongisa. O bango bazobongisa yo longa te. Ngana changer. Nzambe yo kangai. Pona mama moko azo yo kangai yao. Pona tata moko azo yo kangai yao. O banoba. Ngana bongoli yango. Na garde oyo yo loba. Oyo yo loba. Eza bazala na vie ya malamu. Banyo kwa mate. Ba maladi na bango. Emiki mela yango moko. Liwaye yate. Olobi papa pesi chance kaka na ba oyo. Bazo futen. Zela. Lopango wane eza na kaka. Bana mwaye basakana. Ezate. Sikonga nazo peso chance. Osomba lopango ya terrain ya monene. Nzete moko loni awa.
nzete moko loni awa na ntango ya midi otie ti osali nini ovandi na papa bana ovandi na mwasi na yo tala okozala ndenge nini yaka nani kwa bon yaka kwa maman avandi awa mettez ta chaise là ma chérie ça va oh papa ça c'est notre parcelle tout ça oui chérie c'est pour nous qu'est-ce que tu crois ça le mélayo au nom de tellement likolo à suivre